botela bandeko nyonso oyo bazali kolanda émission ya biso ya basango ya Congo ndenge toloba chaîne ya biso primaire de Kinshasa toza ba diversité ebele lelo penda tosala micro baladière par rapport ya King Bopeto oyo congolais nyonso ebongi ayeba place nini ya kobwaka matiti na ye mais ya kokamwa gouverneur ya ville province ya Kinshasa ndeko Chantini Ngobila oyo ye moko sur ordre na ye atie na ba pancarte ya minene alobi ete boyeba place nini ya kobwaka matiti na bino oyo ye moko apesi ordre bozali komona na nsima na ngai mwana mboka boba kozala bilili oyo bokomona fulu etondi na grand marché oyo ezopénaliser voire même ba client moyen bakota ba magasin basomba biloko ezali te solo ezali awa makasi ndenge tokosala miko balade tobenga mwana mboka moko na moko aya moi à répondre na ba question par rapport à King Bopeto. Mbote mama bonio mama bien papa bien te kosoki bien ezala ki tongo tovana na bosoto te malamu eza te papa mabela mabela lelo tokiti awa par rapport à King Bopeto oyo mwana mboka Chantini Ngobila gouverneur ya ville province ya Kinshasa a initiaki évolution eza ndenge nini papa rien de marche ya malongo ya te ndena yoso ya malongo eza te toya bengani biso pour kia bongisa donc abengani biso po comme c'est seconde fou donc ya mabe eza makasi ya makasi papa posalité ya boye bino mono botala peuple congolais azovivre place bosoto eza maya nie salité ya suka donc ezopesa pasi makasi ya malongo eza te papa bongo yo muto tekaka pembe na fulu okoki koyebisa bakonzi nini po Chantini Ngobila ye nde mutu aza autorité provinciale ya ville province ya Kinshasa azosala eloko te client est-ce que vous aurez pu ba client place mesa no ezali tomoni fulu solo ba biloko kolia pembeni eza contre hygiène kobanga pe tozomona virus eza dia na ngambo ya bandeko na biso ba chinois coronavirus ko kotela biso papa o déjà oya sali oyo eza da ko boma bato pona nga eya nango e to kufa kaka o déjà Ngobila sala eza ko boma bato nga sa chef de l'état o ngala yebi président la biso ya mboka eza Fati Beto l'homme du parole Bic rouge ga combattante no la zolela boete telema papa telema yo zalaka te biso to zakala zandu papa kombolo ndezo fingana biso to koba kosola lelo poto zomona yo zo sala bolamu na wana batu bazobomba yango bazobomba bolamu na bazolinga te bima Fati Beto telema oyo doza mokonzi ya mboka o nzamba yebi o biso ba peuple to vota yo la nzambe pe ayeba ki yo fo zala wana donc biso to la posa na yo ndeti ngala za la posa ndeti yo na yebi ko kolongwa lelo te donc ndongo za 20 ans mandat la yo awa la Kinshasa po za mboka lo po za mwana mboka kolinga te ba peuple na oba kufa papa telema penza telema posa na ba ida bien osana bakanisa bien pour ba peuple congolais na ba congolaise na o Fati Beto l'homme du parole Bic rouge 800 mandats 20 mandats telema Fati telema papa kotika biso to biso pe to la sima na yo telema biso peuple to vota ki yo muta kolongolo azate Fati Beto telema. Merci mingi mama toujours continuer toujours na micro balader na biso par rapport à King Bopeto oh to se ba sur te place ni enseigner ba boka ba immondice ko ezali na République démocratique du Congo tel que vous voyez na ba image ba terrassé ba caniveau tout ezali bouché voire même ceux qui mbule bétisane de Dinga et pourtant taxe ezali bongo to sali pe sus na papa o azali kotambola aza pe commerçant na kati ya zandu na biso na marché central ya Kinshasa o to benga penda na kombo ya zandu mbote lobamo makasi na bayenyoso bazolanda bote papa na minso biso ba Congolais to na kanda makasi suka moni moyete acha nani soka moni moyete yeti Chantini gouverneur mbuka so we moyete asala ta chantier na yemo kabomba ba Congolais ba ndo kokufa asala chantier na ye abo mande ba Congolais no so ba kufa kona minso bato lobeyete tala mali ya service côté na ye côté de yazo la nelaka côté ya zandu tika busa no place na ye akota na wileri gopa wileri mai wana za kwa ebale munene ya bukizano to boyiza bukizano ifala ya tara ndakota ka 2h 3h ayo tam efleuve ezana fleuve Tanganyika kana wakadini wana mai ezana ya somo abukizano mais ayo tala fleuve oya kana 2h 3h apesa buki papa to na kanda makasi Congolais na vrai kanda to se pa ya tana moi ayo zwa filme batika mbuye président mboka batika mbuye makasi batika mbuye par rapport ya mbongo oyo Peto
kini bopeto mbongo ebimaka yango baabomana yango baabomana yango biso misusu totekaka na balabala tozwi baproblème na bango ya mbongo wana ekotaka na kati ya kuya nini ebimaka ye azomona te yango amona recette te yango moni asali kaka série akomi lokola criminel asali opération criminelle oyo asali bato babebisi biloko bato bakufi moya toloba eza te ozolinga asala kaka chantier po aboma bacongolais na misi biso lokomoluka nde ayata na moi toluka ayata na moi na butu ayaka ba 3h 2h moya tokutana ne eza te oyo wana atambola na bango atambola na bato bandi bashege bato makasi biso na bato makasi te tosenga ya na moi po tomona tolesaka mabota na zando tozonga na machete Maman, par rapport à la situation où il y a qui moins brisque pour yoter kaka vraiment c'est bah prévenir binoté le lendemain na ngoba kokuta bango ba mesa na bino ya kobukana voir même ba magasin mususu ezaki na ba produit ya batu o ezaki ba marchandise bukani ba tikisi perte totale sans avoir pour rembourser bino o ko ba boni poté pouvoir o ezali pouvoir ya le peuple d'abord. Papa moyena loba ezate ndenge ndeko mobali auti oloba ke no peuple eza na kanda nalobi yo lobi ozobongisa mboka okoyebisa bato ke bolongola biloko na bino mutu na mutu adeplace biloko na ye mwa marchandise na ye ya moke oyo alukaka moya asombela mwana matembelo me lelo yo ye obuki biloko wana bato baoya kodeklare azoloba na bato keno nayebisaki bino bolongola yango wana epuis papa ayaka erne ayaka butu na erne ayaka ba 2h on soka ye ayena basheke donc ayena bango bokota bobuka babandi kobuka kopie biloko bato est-ce que oza na information que non maman moko ya nani ya nigérien akufi mpona nini bapiyaki magasin na ye donc bakabelo nyonso biloko nyonso apike crise akufi est-ce que mutu alingi peuple akosala eloko abongo yango biso tozoloba boye biso toza bacombattant tozoloba boye bino bato bozolinga bosabote pouvoir ya Faci boyebake Faci aza ya nzambe Faci aza ya mokili te yo olobi boya na bilima nyonso boya na ngonga na zali zolo no ezotala wapi ezotala na se ata oza na se na mai zolo ezotala na se obenda mopepe oyo ya mabele ka mabele wana nde moto akotaka alo ndenge eza na kolela peuple congolais ekomepa na nzambe ngai nazoloba boye Faci beton ngai nakenda kovota yo na mbula ezonoka nakenda vote yo na poli papa makambo nyonso ezoleka ozomona bi omona te biso tokoma kobunda bazofinga biso na bakartier bisika totekaka mpona nini Faci na bino na boponaki azosala eloko te me biso toyebi ke mokonzi ya mboka azosala aza na susi ya peuple me bato oyo basoko biongo nde bazolinga te vision chef de l'état esala nini ebi yango naaloba Faci beton Faci bic rouge parapluie parasoleil eza nde yo ozoprotege peuple sikoyo oza wapi est-ce que ozoyeba makambo nyonso esalema tala zandu ndenge ekomi bien sûr soki baotonga zandu batonga bapesa baplace na bamama basala nini baluka moyen ozofuta tike na yo ozoteka lese mais na minute oyo bamama bateka su te donc ekomi moyen mpona kolesa ata bana eza mpasi yebisanga sikoyo bamama bakotelema wapi bisika nyonso bamama bakokoteka bazwi bapesi baindien bapesi bachinois batie wana en plus de ça bato wana bazonyokola bapeuple congolais salera malonga eza te ndenga nazoloba boye message oyo nazoloba président de la république Faci beton yoka biso bamama nde tomema yo na libumu tobota yo toza na pasi totekaka te ndenge tozoloba boye alo so continue boye Faci beton tokotambola na mangwanda puisque trop c'est trop toza na posa osala bic rouge wana yo lobaki bic rouge wana ecorrige Faci beton biso nde tovotaki yo ata baofinga biso lelo ata nini toza kaka ya yo oza kaka président okotikala toujours président tala na nsima baluka tala na nsima biso ntango tozalaki na papa Etienne alobaki na biso alobi ke no nga lelo na bokonzi na kotravaye na banani baparlementaire debout mais lelo oyo bisika tozotelema tala ndenge salite ezali donc bato bazokolia te yango nalobi tala peuple congolais azosouffrir
tala peuple congolais zandu bazofinga yo na ndenge kosakana te mpona nini mpona gentini alors balola misu na yo tala na nsima tala peuple congolais kombo oyo olobaka le peuple d'abord utilise yango biso totala 2020 olobaki eza année action tozozela action esila te mpo tomoni deja esi ebandi deja badinazor en cravate rouge baza deja tomoni deja moko babandi okota bango nyonso singama tembeli Fati béton biku rouge tozozela réaction. Merci mingi maman pour la commentaire par rapport à la situation. Mbote mwana mboka papa tomonio awa elongeza ya pe ama to ebite yo poza li parmi batu oyo magasin na bango ziki to boni. Za ba place na za ni place na so. Tokomi côté na nuna lo bagal de wanga ke na président de la République, garant de la nation. Garant de la nation, président de la République. Quel est le dossier où il nous a alors, soit solution peuple comment va souffrir jusqu'à présent que ma maman va y avoir bisika to début to luka boye bobuki ba mesa ba to mo telengana to komi ko kele biso to kana ko kelete alors fati biso to talela nde yo quel que soit gentil on est ce gentil au sala ne ekozonge pas ya chef de l'état parce que nous a garant de la nation le bananga za pas chef de l'état que yo kama peuple congolais tala bisika balobi ke ba ocham kin bopé to tala skin komi kin fulu yango na ba poubelle le bananga la chef de l'état que tala sima zonga moto papa na biso elike na biso total liyo oza garant de la nation kolanda de gauche à droite ité on est sur ça la peut-être ba epona ko bebisa yo mais yo moko vesi oza papa zala concession zala mobile solo tala sima yo ka sur ça peuple tala lelo to komi ko telengana to komi ko luka na place babuki mais ba prévenir te que esikani ba ko tinda bato babuki toza na sikate ba komi ka telante la côté lema yango lelo banangeza ke papa tozotalela yo chef de l'état Fati béton sala musala na yo malamu manda na yo za muto ko antusha on est bazo baza ba sotere ba epona ko détruire yo soko za ozoye bateke bazo epona ko détruire yo alors papa musala malamu biso peuple no tozo souffrir mais lilo bana biso pas chef de l'état que vu la biso solution le Cambo merci beaucoup merci mingi mwana mboka mbote mama 2020 année à action nini mpona Kimbo Peto oyo kosenga na chef de l'état asala mpona mwana mboka Chantini Ngobila azosala eloko te mbongo ezobima mpona Kimbo Peto ezokende au hasard okoloba nini chef de l'état a trouvé solution na likambo oyo ya grand marché ya kobukaka bamaison ya bato na aire ya 2h du matin sans avoir koyebisa bato babimisa baproduit na bango ezali na kati ya boutique esiki na babagasi okoloba. Merci papa et journaliste. Message nanga naza nango ya liboso mpona papa gouverneur Chantini Ngobila longo ana no esprit ya ministre o gouverneur omichana esprit ya kipapa na kati ya ndako responsable ya famille na ye papa waza responsable akotika bana na ye balala libanda te akotika bana na ye balala nzala te akolukela bango ka solution na ndenge ya bien oyo ezali zandu esika mabota ebele ezali kovivre lelo atiki biso na balabala papa aza malamu oloba nini bana lokola baolala boye tika nabongisela bango kuna bongo natia bango na bongo na kobongisa esika akotika bana libanda te ye fo elukela biso na solution avant kodétruire biso boye na kati ya zandu ta ndenge tozosufri mabota ebele lelo so bateki tokomokolia na taux du jour soko teki tokolia te siko tokoteka te tokovivre ndenge bandako bato kofuta ndenge nini yango na osenga na mokonzi ya mboka Fati béton Fati lumière papa na biso totieli motema soki yo te biso mosusu toyebi te so tokoma wapi papa Fati tovotaki yo na bolingo nyonso na bolingo oyo opesi biso papa biso toyebi kaka yo nde président chef de l'état le garant de la nation eza yo teyela biso likambo papa po biso tozala eloko tokosala te toana solution biso tokozwa te zwela biso solution papa yo ndo ozala garant de la nation nde koyeba kosola na Chantini epesa Chantini atika kofaire souffrir biso tokolala na ndako ya ye na butu aye kobuka biloko ya bato ezobunga bato bazoboma nawa tozoyebi nde tokosala te papa zwela biso solution message nazalaki nango yango wana matondo mingi mama na korépondre mpona bituna oyo kitaki penda ya basango ya Congo mpona kosala penda baanalyse par rapport à Kimbo Peto wana toza liboso ya papa. Bonjour papa. Papa tozosala mwa micro balandere par rapport ya des situations ya Kimbo Peto
ndenge tozali komona salité na grand marché parce que bureau ya gouverneur ya ville ezali non loin awa na grand marché bongo de deuxième question tozali par rapport ya kobukaka bamaison il paraîtrait il faut bafoka banzela ekota na kati ya circulation oyi koloba boni eloko mona koloba nazomona ngo eza fou mpona ipoke ye moko président alobaki les peuples d'abord parce que tokobalusango ekoma souffrance d'abord mpona nini poke biso tozovivre na zando na to du jour toza na idée yake soki baza besoin ke non tolongwa na nzela babongisa biso place batonga nde balobake non lokola tolongoli bino awa bokende place biso wana bosala nini bovanda bamesa eza mais eloko eza yango nde tozomona yango ke non jardini akotaki gouverneur yango mpona apres kosufrire bacongolais soki akotaki yango mpo bato batya eka mpona français tozovivre na zando tozomona yango eza mpona kini bopeto te eza mpona kofongola nzela te eza mpo bato batya eka oyo so tozomona mpo jusqu'alors bamaison babuki bakabelo ebungi biloko ezobunga parci par là est ce que nani azozongisa nyonso oyo nazosala nini azosala bongo mpo ke population emona oyebake non bomoni président oyo akotaki oyo opposant bomoni batouche ozomona président oyo asali eloko nini nde yango nde vision oyo ngobila aza nango ntango biso tozotala bien azolinga nde bakotisa biso idéologie ya mabe tobima na nzela tolobake non président oyo aza mabe tala nde tozosouffrir kabila kuta alingaki kutu azonga tusa toyebi na biso eza problème yake avant abengana bato aluka place nini akotya bato pour le moment tokomi komona les 30 tokofuta bandako ya bato ndenge nini mpo bakolo ndako ayebi ke non abimi asalaka atekaka na zando eza société oyo ya to du jour oyo tozalaka nango mais pour le moment place ya to du jour babengani biso okende koexplike mokolo ndako nini okobake non nzela mwa oyo wana soki ngobela aluki biso place nde tokobana tokomi oteka nde yango toko nani nakobana kofuta o akondima na ye te eloko wana eza nini bazolinga kosimbisa président touche tobima na nzela tolobake te oyo te nde vision oyo ngobela ye nango eza mpona kini bopeto te pour le moment bato bango balongwe caméra azwa na baimage omona bapule ndenge ezala est ce que population nani nde bato nani hôtel de ville nde moto atindi mutu akozala atalaka bapulu yango est ce que c'est normal bapulu eza place mwa biloko mpe kolia kasi bango bazosala eloko nini babengani biso bapulu yango wana caméraman azwa baimage bapulu yango wana ozomona nyonso bazosalake po toyina président mobutu akotaki mabe moze akoti mabe kabila joseph mabe lelo tiseke lelo mabe auguste bakotya président nini na kiti oyo bato bakozwa idée ya bien ke moko ekende liboso bazoloba chômage oyo ntango bazobenga bato na zando ezali kobakisa chômage oyo oza kokuta chômage mpo na ngai namoni ke gouverneur ayaki mpona vision ya chef de l'état te ayaki nde mpo basimbisa chef de l'état touche basimbisa président touche bato to bayina président balobake non omoni président oyo akoti azosala eloko moko te preuve yango na botala na zando yango kini bopeto yango mbongo ezobima chaque jour 18 milliards de francs congolais 18 millions de francs congolais ezobima oyo kini bopeto yango oyo eza mpona kosimbisa président touche tokosenga na président toyebi ke ozali motu oyo oza opposant malgré okomi président de la république mais mwa rigueur ezala eza dictatique te mais mwa rigueur ezala ya mwa moke omoni likambo nani ekwei na terrain olekiti mpe force na oyo non ndenge eza boye botika nanu jusqu'à nouvelle ordre mais président jusqu'alors biso oyebaki ndenge okoti na pouvoir biso tokopema ayo ekoma plus pire biloko ya kolia na zando ezomonana te matembele na zando ezomata prix tokosuka wapi nde yango tosenga no président sala to etu obimisa ata rigueur eza dictatique te ezali droit na ye lokola oza likolo ya mibeko nyonso osala to etu quand même to trouver solution mpo boye tokobivre ndenge nini bozoloba bango bakuluna bazobota bato biloko pour le moment ntango bazobenga bato na zando ezali mpona kobakisa kikuluna soit eza mpona bato batika kikuluna idée nazalaki nango mpona loba yango matondo mingi mwana mboka je dirais un grand merci na babukasa oyo accompagnaki ngai tosala mpenza descente ya mokolo ya lelo awa mais boyebi ke biso totravaillera toujours na vision ya pepe d'abord nde ezali slogan na biso oyo mpenza na ngai nasala mpenza site émission na ngai ya microbader mwana mboka wabi tete zwanga naza makambo ya koloba mbote ndeko toza na zandu baproblème nini bozali kosibir baproblème tozosibir tozomona kini bopeto oyo eza mpona kofingisa nde président
Kin Bopeto oye c'est le gars pour la landi balobi que ordonnance est outil pas président. On est allé critiquer président ou biso peuple de voter ou bien les années. Pour tout comprendre était. Kin Bopeto koto si je me trompe pas, ça fait 2 semaines et en babuka a. Oui, so il est à Bopeto. Bobuki le lobby tout le monde va traiter ba bandi musala. Voilà au moins la population va te vraiment Baxi zo salima. Si ko to moni bobuki biso. Olege boya maman kata lobby tout le monde va traiter est-ce gouvernement bien mboka oyo. Tokosanga batracteur oyo banda boka ba tomoni kete ba boka ki me tomoni mabele boka mi tomoni babange boka mi aseke mboka na biso zozonga na bopeto ndenge za kika me tomoni ba buki biso tomoni fulu yi c'est na fulu oyo za na valeur ko leka mo c'est fulu ndeza na valeur biso ba tozana valeur ete tozo comprendre ete to senga chef de l'état mo konjo biso to fotaki oyo to lingaki azaki opposant lokola biso asa pe kinoa lokola biso ayebi souffrance ya bana kini bien Bachantini asalaki na nini kuna na Yumbi asali na Yumbi abomi bato aza ridicule aza ridicule aza très ridicule non azanga mort ya aza na ndako aza bandoki basosi atana ndako po ayebike bitula wana yokisango nango kendo bazaka bandoki kuna basala eloko te ya aza na moko na bonga basosi ndeko mama azosala azomata pété sikoyo biso toyebi président na biso aza moto ya bala aza président oyo tomona aza kote moko réseau esalamaki président mbala moko ayaki réseau esalemi bato akufi président momawa ayaka tomona président sowana bakinois mais tomoni bato bazolela mais président azoréagir te seke président ayebi makambo oyo oyo biso tofotaki toboyi te ezaki toza na besoin ke moko na biso ezonga propre zando ezonga ndenge ezalaki kini na bene toboyi te mais problème ezali otala population peuple congolais azosouffrir président na handicap na ye oza nsima wana bofungola miso soki bofungoli miso te atuka mboka oyo tokosala nde bamarche mitakala ekozala terrible parce que gentini okotyeli biso oyo tolobaki yango na debi aza na vision moko te aza gouverneur moko aza na vision te selon nga namona vision na ye te vision Kin Bopeto apesi bagugumese $10,000 asa gugumese $10,000 na commune osani $10,000 so bapesi osala yango konza commune osani et puis asuspende bato mpona nini $10,000 apesaki basali te eloko moko te na zando ayeye moko abengani bato eloko buki banda kosala yaka na babiloko kosala tomoni fo fulu oyo eza maladi toza badesi toza désolé na bacomportement ya mabe oyo tomona na mboka kinshasa nzambe oyo azalaka juste oyebi bahéros bakufa ba le peuple gagne toujours peuple aganyaka kaka gentini atuna mobutu akufa na 9 personnes ye lokwa ya moni ye na sikisi kongo eza ya ye abomi bato ya nyumbi aye na kinshasa bandi kotortire bato azoluka bato barivandike me nzambe oyo ye asambelaka oyo atangisi abimisa ye gentini na libumu ya mama bamama bazolela lobaka ye gentini nde asombi liwa lokwa liwe yali akolala kaka mokolo mosusu ye akokufa biso peuple ekogane toujours ya no ya bato tu ya bakongolais tu merci mwana moko tokomi mpena na suka ya micro baladere na biso bo comprendre peuple congolais azalaki vraiment tension ezalaki likolo ntina bomonaki bango bazosilika boki bamakelele mpona makambo ezali koleka na kati ya grand marché awa bazali kosepela nango te baza kosenga tata ya ekolo président de la république qui est Félix Tshisekedi Tshilombo a s'impliquer na kati ya dossier oyo parce que vision na ye ezali ya le peuple d'abord. Le peuple d'abord, on ne peut pas voir le peuple souffre, on ne peut pas voir le peuple dont leur terre ezali riche na ba richesse, il y a ressources naturelles et belé mais ba souffrir. Yango wana peuple asengi chef de l'état a s'impliquer na likambo oyo point par point bayeba eloko ni bakosala. Là je dirais un grand merci l'équipe technique Mumba oyo accompagné kinga lelo pona tout la micro baladere na chef ya directeur technique nyonso na biso na sama ko na kombo ya Bob Bukasa le terrible ozaki nanga tokutana penda à la prochaine bye bye. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition
Exclusivité. Sakumbi Molendo, le réformiste qui vient stopper l'hémorragie, suspension des fonctionnaires peu intègre, numérisation des titres fonciers et climat de confiance avec les collaborateurs, le nouveau gestionnaire des terres congolaises fixe les nouvelles règles de jeu. Focus, Lambert Mindi, Omalanga, le souverainisme comme un dogme. Redressement délaissé, Tomaluaka Losenjola, l'homme de la situation. Dossier Eshima, fini les vacances, vive les rentrées. De la politique au judiciaire, en passant par les scolaires, les derniers trimestres de l'année 2019 en RDC est décoiffant. Économie, BCC, un cadre des rétrocommissions et détournements à passer au peine fin. Découverte, Claude Ibalanki et Colomba, les coordonnateurs du MNS au centre de l'action de Félix Tshisekedi dans le Grand Lac. Les dialogues et pourparlers en RDC qu'en tire le peuple. Tubaou, la clé de la mythologie kassaïenne. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.